Notre dimension, les Congolais, voici votre agence. Avec ingénieur Tonton Mwinga 16 mm. Papa, na Kevin, en agence 16, j'étais à Mila, Bazakoka, Tessa, Kokola, toujours imité mais jamais égal. 16, 16 mm. 16, 16 mm. 16, 16 mm. 16, 16 mm. Réalisation, clip vidéo, théâtre et cinéma, publicité, documentaire, magazine, reportage mariage, reportage d'aide et émission. 16 mm. Salut, salut, fidèles internautes, bah bonjour, bah bonsoir. Et qu'on dépend quand na RO bokolanda Magui bokongo mwana monde de la presse na chaîne na bino Info 16. Na bino toujours bo s'abonner, liboke po ya boezala ka na Info 16. Ba bibo omona toza na cadre mort kitoko esika na osala émission chez nous eza espace ya sœur na biso comédienne Zidane. Donc so bolingi boya kopema komela moloka malili, donc eza juste na matonge na mpozo numéro A8. Ah, donc boya ka esala bien. Voilà lelo na baki toke musika te naza na ye moko exaucé papa Mangala Bobby aye na ba moto mo boye. Donc biso pe tellement tozala ba songi songi toluka mpe toyeba eza nini akoti wapi po bambiaka pe baya batikali. Mais exaucé aye mba moko amateur le grand caméraman akofungola akofungola biso mon exaucé adongolinga vraiment, mais c'est pas grave, toi on a plateau. Bonjour exaucé. Olobini. Bonne santé. Ka boit. Ah. Donc yo fini comment ya mangala kaka. Yo loba en français. Exaucé. Donc naibité question na ngali bosso eza que elo oni même na théâtre. Puisque comment on a boyé aux ans trop jeune, aux ans na fleur d'âge, mais au côté na monde mo boyé, au temps so ba misu ba koka quoi affronter ngote. Puisque monde artistique eza monde moko ebele bakota babimate ebe bakota bakenda na ba fleur d'âge wana tant na ba bongo na moni na nani ba artiste ebele oyo yo po yebi poko de la monde wana bayaka na moi âge moi mike ba fronta monde oyo epesa bango kizunguzungu nini ya tiro na monde théâtral. Bon, eza talent na ngandi mutu minga na théâtre. Nako ça elo moto par force nga beta balete na bundaka te. Naza talent musalo ya théâtre yango nde na ye na théâtre. Parce que ndeno yebeki koza na talent. Obanda on a wapi pour découvrir que non exaucé naza na talent. Bon, merci pour la question. Na bandaki yango na église, na banda na théâtre makasi. Non, jouer le col à penza au sentir que moto azo jouer penza de moi mukolo, mais tellement ezaki na encadrement te yango wana ezaki bon, mais tant nazo affronter, nazo ko affronter monde yango tant na olonga na église, naki pa mame bakata nde sikoyo na ko bimisa penza wana nazo bazo lakisanga ndo oza na talent oui siko fusela yango boye, fusela yango boye, fusela yango boye, c'est ça. Et puis bakata okine na nini ponga tant nazo mona bakata baza da ba grand baza bato lelo po kota na troupe na bango esengaka moi mutu moko atia moi pas. Moi je me demande comment exaucer a une église mbala moko ape ake pa star moko aza reconnu bakata pe bazio mbala moko. Wana ezalaki 2017 pe mutu amemenga kuna ezalaki Christianville la grande petit mais costaud. Okay. Ezalaki ni mutu amemenga kuna. Excuse. Ye ni mutu amemenga kuna. Groupe wana ya mame bakata. Mais aujourd'hui exaucé YouTube ils a toujours exaucé. So au côté na chaîne au monde a toujours exaucé au côté exaucé. Moi personnellement tant na okaki exaucé Kalunga Nathalie na moni ki ozana mangala ya Kalunga. Pourquoi ozui idole na o mama Kalunga et pourtant ebakata moto ayambaka yo lelo abimisa yo. Pourquoi ozui idole na mama Kalunga? Non, azui yete idole. Oyo eza Mais mangala wana. Wana bi naboyi te, mama Kalunga aza idole na nga na sens nabiki mangala eza kati na nga. Donc soki amoniki oui o et correspondre. Mama Kalunga aza moto ya mangala, donc idole na nga bamoyi na bando hollandais. Mama Kalunga kati ya mangala ndenge nini aza suka ayokiyoki bato nde asuka apesi. Ah, donc fo nasala bongo, aza trop impoli te, mais arépondre bato, afingaka bato te, mais akati ya nde bato mangala. Donc fo nakoma kosala bongo ti lelo mpe Nzambe atie loboko eke dans le bon. Mais Exaucé, lelo baartiste mingi oyo biso toyebi na Congo, totanga bakombo te puisque toye wana mpona kotanga baartiste mosusu te. Eza baartiste mingi oyo biso toyebi bazwa opportunité te ya kokota mbala moko na théâtre, acourtoye mbala moko bagrand. Mais tomoni Exaucé, oye na théâtre mbala moko, okomi kotravaille na bagrand, mpo bato nyonso bayebi baartiste comédien bazalaka babisimbasimba. Exaucé, basukolaki yo wapi? Osimbaki nini mpo lelo yo lelo matamba mwa boye? Et en plus ofungoli suku na chaîne, bambiaki ebele na kotanga bakomba, aza na chaîne YouTube te, mais yo oyekaka lobo ofungoli mama chaîne YouTube. Eza likambo ya grâce na temps. Tu penses que na théâtre, tu penses que na monde na théâtre bena grâce existaka ou bien ekoma trop makambo akokota bamaison? Bamama Zidane babandi na ne nini ti lelo batournaka po nso bazali na kisi, kisi esilaka ti ndoki, kisi esilaka. Ntango ozoba maa Zidane wana, napesi maa Zidane bagros bisous. Babi toza a na espace chez nous kandi nayebisa ye bino pozo A8 na Matonge moloko malili. Mais ntango ozoba maa Zidane, soki asimbaka kisi te, est ce que Exaucé mpe asimbi kisi te? Puisque balobaka na loi nyonso exception ezalaka. Eza na bato na mona art basimba kisi, eza bato mosusu basimba mpe kisi te. Sikoyo yo nani asimbi yo? Sikoyo ngai nayeli bato basimba kisi to yali bato basimba kisi, nayeli osala mosala. Yo nani asimba yo? Nga moto asimbi nga eza Jésus Christ de Nazareth. Mponi bozalaka likambo keka Jésus Christ de Nazareth? Mpo nini moto asimbanga te? Bo vérité to lokuta? Nga mono nga mo mono ayebaki na makambo so to lokuta. Bosona na biso vérité nde obomi nga. So alakisi moto asokolanga tema mpo ya biso ozala na mai te, tozala na linyuka te, tozala na savon te. Funa kepa moto asokolanga nde osala esikoni eza yango ya vérité ebima na kaka mpo to nakenda kosala nkuna. Moto asokolanga ezalaka ngando te, eza motu boyo mpo kaka monoko oloba mpe eza kaka motu. Voilà. Sikoyo eza. Donc merci beaucoup, bocomprendre aza nde manga fona supporter. Lelo Exaucé epai esobe, oyebi ke nayoka bagrand bato mpe basala bakombo bakenda mpe epai Esobe kuna, esimba te. Mais aujourd'hui Exaucé ake epai Esobe, ozwi mpe place, ozozwa mpe barôle clé. Eza kaka Yesu be? Eza nini? Eza Yesu. Ah, Exaucé, tikako parce que monde okoti toki no normal eza Yesu. Merci beaucoup. Comme eza Yesu, Exaucé, monde okoti, toyebi monde ya art eza monde moko esimisa bato bakisi, eza monde moko échange bato. Moto ayaki mwa mbala akomi pédé, moto aye mwa mwasi akomi lesbienne. Exaucé, nayebi te, ale oyo oza ya mama Kalunga wana, bato bakoki kopesa yo confiance ke Exaucé aza mwana mobali, eza kaka rôle na ye, ou bien de peur ke lobi tomonaka Exaucé mpe achange na ye système? Mpo na mangala eza kaka rôle, eza personnage te. Mpo na kokóma pédé eza vie privée, ocomprendre? Mais eza sous vie privée te mpo oza artiste. Tant na oyebi eza vie bacomédien privée ebele par bakoma rapport à balesbienne oyo tokotanga bakomela kotanga bakombo te, eza Nalobi eza vie privée, eza vie privée par rapport à quoi? Ah, donc seke okokoma mpe? Non, na okóma te, na répondre na question no clairement. Vie privée par rapport à quoi? Nakosala hypocrisie na miso ya bato, mais Nzambe amona ngai. Nakoya ke naza nga forme ya bana mibali, motu mpe ayebi na ye te mpo nakosala ke nasala nayaki pédé na hors théâtre, hors makambo ebele, mais naza na pédé nanga, nasalela yango na sorte na namemela yango. Toyebi te, mais nabosani ke eza na moto oyo lisu ne ekangama nanu te, etikala mpe kokangama te. Akomona nga na ta nyonso na ndosala makambo nyonso ya mabe ni ya malamu. Donc eza atan te nakosala yango mpo Bible elobi eza abomination. Mpo nazwa mutuka soki nakufi, namoni wana te libulu moko, cimetière moko bakundaka motu moko mpo bakotele babie nyonso ezali na mokili, bakoti wana kati, baki komema wana na enfer to na lola, namona nano te. Donc tokendaka cercueil na veste, bato mpe bakoma kokotisa bango kaka ni basakisakisaki, bakoti kaka bongo, batelema wangila likolo mpaki kobunda, bakota bongo mpe baza. Soki oyebisanga so nakesimba kisi to nakomi pédé mpo na kisi, mpo na mutu, plutôt mpo na mutuka, ndako ya cher na bana vivre de luxe, de luxe ya bien eza na kaka lola. En tout cas, merci beaucoup. Wana namoni mon vieux Luki Blanchard de Bruxelles. Des gros bisous à toi. Nabi lelo Exaucé okoti na monde art. Ozomona pe ba ba anti-valeur na monde art. Bino ba artiste bozana pona ko éduquer masse. Mais on a remarqué ba artiste ba comme kosala plus mabe mabe par rapport par rapport to to mona mutalisation ya Kyodo, to to mona Fendi, ba oti kobunda na nani na village panda oyo eza ya ndeko na biso Lekechu mpona makambo ya palmiche. Est ce que yo okoti na monde wana nini okoki oloba etonke oza na oleki mais baba mpe mwana moke abetaka mbunda, bakolo mpe babinaka. Bakolo moto balakisaka mbunda wana, so basisi olakisaka te na obeta ndenge. Donc mpona makambo ya Kiodo, eza circonstance ekomela motu nyonso na vie, toyebaka te. Voilà, un jour ekokomela mpe yo. Te, na be eza circonstance, toyebi te. Ekokomela mpe yo. Na minute oyo Nzambe nde nayebi ete na Donc un jour ekokomela mpe yo. Te, naloba teke ekomelanga, naloba teke nga natambusa vie nanga ndenge nga nalinga natambusa. Kiodo atambusaki vie na ye ndenge atambusaka yango, ekomela. Obanga Kiodo mpo aza doyen, doyen na yo bien. Non, respecte, na respecte. Donc so asali mabe, oloba te ke asali mabe mpo orespecte. Mabe ni asali, abomi nani? Mutakaleza oyo bato nyonso bamonaki eza mabe te. Eza erreur, l'erreur est humaine. Ok, merci beaucoup. L'erreur est humaine. To baloba, moto alobanga atia mai na monoko te, atia soi te. Donc nakozwa erreur ya moninga te, nakomisa ngo sujet ya kozwila bavie na ba YouTube. Voilà. Nakozwa sujet ya moninga ya faiblesse te, nakomisa ngo ke Exaucé aleki na émission mpo ake kolobela sujet ya Kiodo to ya Fendi. Voilà. Non. Mais par rapport ya kolobela te, mais par rapport ya un peu conseil, puisque artiste aza motu moko azala. Oui, artiste nga nazala vérité. Voilà. Nazala vérité, mais alobanga na polima vérité mosu ebimisa bato so baimpoli. Voilà. Te, nga aloba nayaka vérité, asali mabe, ayebi ako te, obi vérité, to manquer respect. Voilà. Manquer respect indirectement. Voilà. Ngai eloko na oloba kaka mpo na question, nakokima question te parce que nazanga na eloko akimela question. Toposanga question mo eza bien, baza mikolo na nga, tobayina mpe ya Kiodo, eza règle ekomela motu nyonso. Peut-être ngai naluka na etale ya Kiodo oyo ekomela oyo ekomela nga lobi. Lundi ya semaine ya janvier. Nayebi te. Nayebi te, peut-être yanga kuna eza makasi koleka. Eza na bafanatique bakokoma na bayoutube nyonso mpo ando olobela sujet na nga. Toyebi te. Eza circonstance na place na ya kolobela yeke ya Kiodo osali mpe nazwa ah ya Kiodo, eza vie na privé. Oui. Voilà. Mpe na émission boye te, Kiodo zala boye te, na oluka ye. Voilà. Ya Florian, eza vie. To balobaki circonstance nyonso ekomela biso, tokomisa Tokomisa ezalaka ya Nzambe. liwa te, ezalaka ya bonheur te, eza bacirconstance Nyonso. nyonso. Vie, sois fort, eza makambo ekomela na bavie, eza bacirconstance. Un jour ekokomela mpe ngai Exaucé. Un jour ekokomela mpe ngai Exaucé. Donc soki na etalaki yo mabe, nga mpe bakoetalenga etalenga mabe. mabe, Soki voilà. nafingaki yo, nga mpe bafinga. Mais tant que nafingi na ngai yo te, motu moko tamoni ngaki natelemi, naki elobela makambo ya Florian Kiodo na ndenge ya mabe, Voilà. motu moko aloba na nga te. Ok, merci Oza na beaucoup. sujet ya Fendi. Oui, ya Fendi, oui. Ya Fendi et mon grand frère Kevin Lekechu Panda, baza ba grand frère na nga ya mosala. Lekechu, tosololaka na ye. Fendi, malgré tout, toza na Tosola temps te. ya kosola te, mais aza mokolo na nga, baza bandeko na famille. Tomonaka ke nga no toaya na leki, mais moi 2 jours mpe toloba ye te. Tobundi mpe kutu. Tobundi chez 5, biloko nyonso napesa yo, na futi yo mpe yango. Zongiselanga biloko na nga. Voilà. Ozongisa ye mpe biloko nyonso opesanga ya yo yango. Voilà. Elamba kutu eza nzoto, longola, apesanga. Voilà. Eza toza en famille. Ya Kevin aza producteur na biso, akangama na biso, asala biso baproduction. Voilà. Ya Fendi aza acteur, ajouaka, producteur aza na mposa acteur, acteur mpe Aza na mposa mposa. Producteur, voilà. Donc tokozala na baproblème te entre biso. Tant que eza baproblème entre biso na biso, musicien aza na ye te, donc totraitonka biso na biso. Voilà. Ezaka likambo ke ah mon frère, problème eza ya yo, limbisa. Tant ke nasenga bolimbisi, totala te ke ah so nasenga bolimbisi alekelanga na esprit ke non, ah mon frère, problème eza te, limbisaka. So omoni nasala ya mabe, limbisanga, toboma motu, parce que dans la vie on ne sait jamais. Lobi eza ya Nzambe ya nanga, lelo tokoboma na yo bo. Bongo lobi. Oza journaliste na fingo na manko église, tosa émission na boya, tikanga lelo Exaucé akokita nazala mposa bajournaliste ah yo boya, parce que lelo tokokita oluki biso, yango balobaki lobi eza ya Jésus Christ, ya Nzambe. En tout cas, Je ne peux pas- merci beaucoup je vraiment. ne peux pas kobebisa relation na motu moko boye Voilà. kaka te mpona alakisa bato ke nga nde mu nasala makambo, nga nde papa mangala, nga nde mu nalobaka. Non. Voilà. S'il y a quelque chose, osenga pardon na yarma mpenza, nasengi pardon. Voilà. Nasengi pardon, tobomi mpe moto. Nasenga nde nalobaki na ndenge aki respect, nazala na badébordement te. Non, nazala na débordement, nayeba non, oyo aza mokolo, oyo aza yaya, respect na yo moko na respect ya moto eza bongo. En tout cas, merci beaucoup Exaucé pour la sagesse, puisque fidèles internautes, on a remarqué évidemment aujourd'hui le cas entre Fendina et Ketchou, on a remarqué artiste mosusu, artiste comédien, baleki balobi pe ba n'importe quoi, mais coup de chapeau à Exaucé, ameka mpe kopartage bango. Exaucé, nazotombola ye te mpo oza na batournage na yo ya kosala. Aujourd'hui Exaucé, okoti na monde moko ya mikolo, monde moko eza glissant. Avantage nango eza nini na désavantage nango? Oyo so moto azokangama na eloko seke aretrouve mwa avantage moko. Et puis lelo bato baolanda ebe na Info 16 TV, nini okoloba mpona bango? Basabone. Okoki koloba, eh bon, d'accord, loba no mpona Info 16, nini okoloba mpona bato? Bosabone mnoka malembe. Eh, nga ma papa mono nasenga bino na kimia, bosabone. Bozolinga kosabone te, bokokamusanga. Soki osabone te, ekamisa mpona ozwa métro TGV na yo, oluka bino baporte ndako moko, opesaka bakomba bato baabone no. Opesaka na luka moko, namonaki elobela baosabone, ofini place classe ya notification, ekobimisa yo babiloko nyonso. Yo olingaka nga ti kota s'abonner, okomante, olike, opartage ça. Voilà, merci beaucoup. Nini okoloba na bato baolanda yo? Espoir nini okopesa bango? Et puis nini okoloba na bango ke mpo oza nano mwana moke, monde okoti eza trop moselu, avantage, désavantage, et puis nini oyo oza nango mposa? Oza mutu, lobilobi obanda osala bafilme na yo, lobilobi oza producteur, or olobaka Exaucé nalingi na banda osala bafilme no. Premièrement, oza na conseiller oyo aconseillaka yo ou bien comment? Donc natiki yo vraiment passe, oloba na bainternet na biso nyonso, bayeba avantage, désavantage, et puis posa Exaucé eza nini. Oza deja na part, oza na chaîne na yo, oza deja na part, ozotravaille na bagrand, mais na baprojet na yo eza nini? En tout cas, natiki vraiment micro pa Exaucé, ameka mpe koloba na bainternet na biso. Bande pas conseiller, conseiller malamu ezala no premièrement Jésus Christ. Conseiller nanga eza mama na nga. Mama na ngai moto apesaka nga baconseil. Mama kingani na théâtre aza mama na yo, papa kingani na théâtre manke to akufa aza papa na yo, yaya kingani aza yaya na yo. Banga nga ndo bangaka mutu, banga mutu nyonso ndo bangaka nga, banga papa nyonso na ndo banga papa na ndo apesa respect, banga yaya nyonso tobanga. Donc eza mpenza bongo. Conseil malamu surtout eza kaka mama te, eza kaka Jésus Christ moto otielaka elike, moto apesaka baconseil malamu, Saint Esprit nde moto azala mpona koguide makambo nyonso. Donc projet na ngai eza ke naluka baproducteur oyo baza na bonne foi, basoutenir ngai, nakoma mpe kosala bafilme na chaîne na ngai Exaucé Papa Monoko Télévision. Malembe malembe mpe toomata, tokokóma kaka na baniveau wana, tona biso pressé te. Donc basungaka mpe nazongela baétude na bainana, nazonga baétude, basoutenir nga mpe nalonga place nazala na Selemba, place mai ezalaka na mpasi, nakoma mpe kovanda na bacommune eza stable mpona koyaka batournage mpe avant, mpona kozalaka mpe bien. Donc c'est ça. Ok, en tout cas merci beaucoup. Fidèles internautes, bolandi badoléance na ye, bosoutenir ye, aza nano na age ya otanga. E tomona bato mosusu ezalaka naza mposa basomelanga mutuka, na mposa basalelanga bo, me ye atie nano baétude na ye liboso, aza nano na age ya otanga. Bato basungaka bato, bato balingaka baartiste na biso, bosoutenir Exaucé mpona akende ina, abakisa so mayele oyo aza nango. Bosoutenir ye alonga na Selembau, parce que trajet eza mosika, mpo batournage mingi ezala bamatonge banini, mwa Selembau tya yaka ezala un peu mwa mosika. En tout cas, tokomi vraiment vraiment na suka. Mot de la fin, Exaucé, badédicace na yo mpo na bonanga nakende molai, mpo apesi yanga kaka 10 minutes, abekutaka bando otala namoni ati abosani na ye. En tout cas, nayebi te so lection minutes. Exaucé, mot de la fin, badédicace. Mot de la fin ezalaka te, parce que tokufi te, tovivre oyo. Mama na ngai mot de la fin. Ke mot de la fin ya émission kaka te, Exaucé. Mot de la fin te. Nzambe alingi biso mingi, Nzambe nde moto opesi eka merci mpo alingi tosala émission oyo. Soki apermettre te, tolingi tosala émission te. Bambote na banyonso balingaka Exaucé Papa Monoko. Numéro ya téléphone Exaucé eza plus 243 85 16 21 982. Bayo olingo te, kopesa numéro heure nyonso, bayo olingo te. Eh, mo nyonso Ozwi abengaka déjà. Déjà. Ozwi déjà. Yo mpo olingaka nga. Donc, merci beaucoup bato balingaka baartiste na biso, bosoutenir Exaucé. Merci beaucoup na babonné Info 16, babi bocontinue toujours kosabonner. En tout cas, merci beaucoup, nalingaka bino vraiment mingi. Wana nazomona mon vieux ambassadeur Raymond Singa na Suisse, namoni mon vieux Bob Kiziondo depuis Paris, et pourquoi pas babi mon vieux Luki Blanchard de Bruxelles. Bagros bisous à toi, babi les grands cameramen na nsima, babi oh dark dark dark, les grands cameramen na nsima oyo na bozali kombo. Merci beaucoup à mon boss et mon boss Kevin Mwinga. Bagros bisous à toi, merci beaucoup, à la prochaine. Magi beaucoup mwana mbongo na love no grave. Voici notre dimension des Congolais, voici votre agence avec ingénieur Tonton Mwinga 16 mm. Papa na Kevin en agence 16, j'étais à Mbila, Bazakoka, Desa, Kokola, toujours imité mais jamais égal. 16, 16 mm. 16, 16 mm. 16, 16 mm. 16, 16 mm. Réalisation, clip vidéo, théâtre et cinéma, publicité, documentaire, magazine, reportage mariage, reportage d'aide.